Ba ndeko site moko eyali na tiktok batie mida angolais ba ndeko site wana royaume congo etie ba musicien ebele ba angolais mbanza congo wiz origine na bango Totala boye batie na mida angolais mida yo angolais ah, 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 ah. Hein? Ngai namoni ekokosa nango ya site yango mpe yebi nango makambo bien te mpo namoni batiaki wana bipoli na fulu zairois origine angolais mutambanza congo eske bipoli ya mutambanza congo bipoli bazali bato ya katete Katete balobaka kimbundu bon eya neti kikongo kimbundu bali pembe na Luanda bisika bokoma sikoyo pembeni wana kaka ekoma kunansa Luanda papa na ye awuta kuna papa ne ntango ayaki moke abanda kosala pa ba missionnaire missionnaire azwi mutation bakende na Zaïre na Congo belge na epoque ya belge missionnaire alobi bakokende na moto asalaka pa na ye bamemi papa bipoli papa bipoli akomi na Zaïre Kinshasa lokola pe amutaka tete ana bandeko te alabali mwasi loba mama bipoli ntango mosusu amuta mbanza kongo me papa bipoli aza mutaka tete yango bana ne tu bala mayele parce que ye ayaka mbala moko na mundele bazalaka na mundele ayebani kaka na mindele donc bana kobota na ya basi fo batanga yango bana ne bala bien eduque mayele ba sportif ah oui sikoyo site yango elobi mida angolais mida moko kaka bakomotia na ba chroniqueur e nga bomeka te bon nga de toutes les façons ata botie botia kaka te bomeka te nga na lida ya 100 pourcent partout angolais 100 pourcent congolais brazzaville 100 pourcent zairois 100 pourcent congo ya gabon e gabonais 100 pourcent mpo bamboka wana nde ekota na pays na nga royaume congo nkombo ya chaine yango me tolobela mida mida mpenza mozombo e hey, mida e eh. moto ya bato alaka ni montando mbote bapapa bamama bandeko mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Mida kota na site yango tala kende ko discuter. Po meme na ba commentaire bazotia wana makambo ebele bazoloba bazokosela bato bato makambo mpo ndenge batondisi ba musicien ba musicien ya Congo basili te bango tu bakomi bangolais origine Angola bolimbisanga baka ba congolais bon ba misusu ba ba zairois bon mida yo mpenza ka muzombo ah c'est possible hein? mpo soki natali yo bien namonaka mpe motu na yo ya bazombo sikoyo soki yo oza mozombo bongo tata mwasi na yo sylvie mode ye mpe mozombo mama e e mida Yo mwana makela luzombo te nga namoni site wana babosani yo kozala muzombo te yo fo yala kaka muntandwa eh? mozombo mm. Tokozala muzombo po modele obatamaka bazombo kaka babatamaka bongo ah mida me owangana kimuzombo no mpo nini yebi te kozala muzombo na kata wii na province ya Luizi ntango ya muzombo ya lokumwa makela duzombo succès danze banda kala baza kobenga yango ti lelo ya 25e zone ya kin bana makela balataka na bayoshit na kati ya makela akende epai te abima Congo te akende Luanda te kaka na Makela tuta Yoshi yamba moto bana Makela babetaka lingala koleka kutu yo bon neti kaka yo mpo yo moko oza mwana Makela Mida Muzombo mama e e Mida mwana konono konono numero 1 e Mida omelama boye site yango ah namoni elobaka verite ya makambo mosusu bon makambo mosusu bazokosa mosusu bazokosa te bazosala erreur neti ya bipoli ntango mosusu baya na raison ntango mosusu mama, biko, mama bipoli azali ali mosansala me nandimi te loba azala motawiji bakozala mpe mosansala batambanza kongo Ah! Ah mida! Eh mida eh! Donc yo nga na ndimi siko eya solo nazoyeba yango bien nga nangi na mbula boni ah nga mpe nakanisa nangi na 10 ans nzoka nangi na ngai na 8 ans ah ah ngai mpe donc makambo ebele nayebi wana kaka nangi na ngai na 8 ans ntango angola esengi bangole fo bakende mpo na independance na 75 hein? Oyo eza histoire vraie mais nakobetaka partie ya moke. Papa na biso babanda ko preparer. Babanda kosala recensement. Siko papa na biso bazalaki na droit legalement bangolo balingi kokende te balingi bachange nationalité bakotisa bapapier bachange bango bapie bango na mboka sikoyo mingi balingaki kozwa ekolo mingi mpenza ya kimundibu te mumbata te mpo bangole deja bazalaka ya bambata ya bandibu bawelelaki mingi bantandu seke papa mida mpe awelelaki to mama na ye to koko na ye fo ezala koko na ye mpo bakoko mama na ote ntango ata papa na biso azalaki jeune bakoko mama na ote ntango mpo makambo wana mpe eutaki na bakoko na biso bon ngai nayebaka ndambo wana nayebaki yango mpe mokolo famille ya mimi ya mimile eh, na tombe na matete oyo banda koteka baboudin bayaki sikoyo ebele nayebi te soki nani yango fo akoma motando soki mwasi ya mimile soki mimile ye moko soki famille mobimba nayebi te bakomaki bantando bon ti lelo baka bantando eh? Donc mida yo mosalaki mosala mpunda bokoma bantando fana ozalaka mozombo hein? mpo ozalaka mokongo okima nini e mokongo soki olobi wa mozombo nani akobengana yo mpenza na Kinshasa aza te moto akobengana ya te eya mabele na biso territoire na biso nani akobengana na Brazzaville tala bazombo ebele na Brazzaville bakoma bateke ah en tout cas pasi ya boye bomonisa boye mpo ya nini ko Bo bazombo kaka te, bangole ebele, bakongo. Pasi ya boye bomonisaka mpo na nini? Eya te territoire na biso. Ata batongi, batongaki nini? Immeuble jumeau hein? Bakonie kotonga. Etikala ya biso. Claudia Sassou mpo avanda na Brazzaville fo azwa residence eh. C'est notre terre, mabele na biso. Donc un muzombo akoko changer ekolo te. Bon, loba kaka po bapio carte pour citoyen hein? Boko changer kaka te, ochange te? Oh. Tala nga na ye na, na Luanda. Voisine abengi nga alakisi nga document na ye. Achanza te. Chaque fois soki esala identité ne na kati ya Luanda kuna etant qu'angolais so batuni ye origine no wapi? Origine ne ezalaka toujours Leopoldville. Donc na passeport nde Leopoldville eyaka lisusu te. Mama wana koko wana na Kinshasa. Me ye na ba document na ye eza bongo. Na ba buku ya mapangu na eza bongo. Alakisa nga na tali. Mbala liboso namona ke origine eza kaka abangaki rien. Mama ya metisse ye abotama nde wana oyo bakoko nde bawuta wapi etali bakoko na ye. Ye abotama na Leopoldville ale origine ya wana esili. Na 75 après independance baye Angola. Banda azwa identite na liboso ti mokolo alakisaki ngai ti na mokolo ya lelo mpe na sakufa na kanisa ou bien vivant. Eza kaka origine ya Leopoldville. Asalaka nango mpe ba jeu te mpo aza na mapango, mapango kuteme ba villa. Botuna nga te soki millionnaire. Millionnaire, millionnaire mpenza ya solo. Mama wana koko wana. Yango nalobaka na bino, nga millionnaire ya moninga na nga. Bino nde bato ya mbongo baka baninga na bino te. Nga banda kala baka baninga na nga. Donc wana ye moto abengi nga nakende mpo tosolola makambo wana. Epuis babondeli nga mpo nakende kuna. Mpe tokomi baninga. Yo millionnaire sa bondela o. O moto ya mbongo moninga no te. Nga bala baninga na nga. Na Afrique, na poto, mindele, bato mwindu. Kaka ya bandibu na nazwa te. Me nakozwa kaka. Bon. Bandeko bosi boyebi Midashu aza muzombo. Ah Mida. Soki aza muzombo tata mwasi na ye Sylvie Mode tobengi so nani? Muzombo. Boyoki kombo bien? Mida la Taylor elengi. Muzombo. Mama Sylvie Mode Muzombo. Boyoki? Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.